sango ya loboko na yo likamwa yosalaki tondimi yango nyonso yosalaki esi tondima toyebi yoza nzambe ya masapo te toyebi yozali mpe ya préhistoire te yozali mpe nzambe ya antikité te kasi nyonso yosalaki yokosala sala lisusu elikya ya basantu kolo yesu yotikali na masapo te kolo yesu sala lisusu mitalisa na bomoi ya baye baza na posa ya loboko ya nzambe nkolo na ye lelo liboso na yo nabelemi natomboli miso likolo natali epai na yo. Je ne regarde pas seulement bénédiction que tu as dans tes mains. Je ne veux pas seulement que tu mets dans ces bénédictions que tu as dans tes mains, mais la plus grande des choses que je veux, c'est que moi-même je devienne l'une des choses que tu as dans tes mains. C'est que moi-même je devienne l'une des bénédictions que tu as dans tes mains. Oh, ta main, Seigneur. Oh, Seigneur. Oh, Seigneur. Nous la voulons. Agir. La main qui tenant la chicote l'autre fois fait encore aujourd'hui par ta parole. Corrige-nous, ramène-nous toi-même. Nous voulons demeurer dans ta bergerie. La main qui écrivit sur la muraille. Viens aujourd'hui, Jésus gravé, ta parole est dans nos cœurs. Nous voulons en marchant que les hommes disent. Voici encore une fois Jésus dans la chair. Voici une serre reflétant Jésus. Agis encore. Kolo Yesu elikya ya basantu nzambe nanga lorsque ta main est élevée qui peut vraiment même m'attaquer. Kolo Yesu yango ngai nakosenga agis encore. Nous voulons ta main, oh Jésus. Étends ta main dans nos vies, oh. Oh, nous voulons ta main, Jésus.
cherchant des